Kobomba te, papa, eza bondoki te, papa. Mwana mwasi oyo labili, nasali bondoki epa mwana na nga. Nga balukaka nga makambo te, mpo nalukaka makambo te. Nakunde tata na bango awa, batiki ngo na bana na nga. Ata moke ya ebele eza te, ya moke ezangaka te, papa. Mwana mwasi oyo Labrine akima, abimisa mwana na ngai na libanda, abwaka biloko. Sikoyo aye kobenga ye lisusu, bazongana. Mwana wana Labrine alobi boye: lokola ye atikaki mao na Kisasa, ngai nakoki kopesa mokana te. Ayebisi kuna esika kozwa mikana na bino, bopesa ye mikana te, papa. Mwana na ngai abeti 15 ans na Poto, bakendaki na bapoto, apo azoya Kisasa, apo azozonga Poto. Jani wana azoyaka te, ayaka te, papa, ayaka te. Nga na Poto bana misato. Sikoyo nabili na bondumba na ye, akezwa lisusu mobali mosusu, aboti mwana mosusu. Sikoyo mwana mobali wana azongela mwasi na ye ya kala, asundoli Labrine lisusu. Labrine, soki ndoki, soki nini asalaki, mwana na kaka ezonga epa na ye, mwana aka ezonga epa na ye, papa. Papa, mwana aka ezonga epa na ye. Labrine kuna bazotuna ye: o akweyaki na kikoso, o akweyaki na kiti, o boye na boye. Makambo azoloba ezoyebana te, mokanda te. Aboti bana, mais mwana mwasi wana alobi boye: nga nakoki kopesa nzela teke Diana azwa mikanda, sino te soki abeti tour na Kisasa, akende ozongela Mao bi, akende ozongela Sylvie. Mokanda te. Aboti bana, mais mwana mwasi wana alobi boye: nga nakoki kopesa nzela teke Diana azwa mikanda, sino te soki abeti tour na Kisasa, akende ozongela Mao bi, akende ozongela Sylvie. Mwana na nga.